na yoka posa ko sala non sala na nani na seng bino amibai na basi butika mitaka lati to saba sentiment ndenge zalaka te mobai na mikola aussi banga fort na okoka te pema congodialogue.com Bana poto bana kin ba o balanda biso na pesi bino ba mbote na bino makasi monde entier mobimba na pesi bino ba mbote na bino ba o ba ebi ngai Nadège Mijinga mama popo ngai oyo na bimi lisusu na eli susu bato bolinga nga ngapena linga bino makasi trop na linga bino makasi na ndenge ya jete na ndenga sentiment na linga kabino penza na linga kabino pona boya mutu moko te bino nyonso mibala mike mibala minene basi mike basi minene na linga bino makasi po bino pe bolinga nga yango na pesi mbote mingi na ba o balanda kabiso na pesi mbote na Francine Ngembe na pesi mbote na Aisha Lance na pesi mbote na yama nga planet kadi na pesi mbote na yana nga kadi planet wana za kombo ya maison planet kadi boutique bilamba yombuno mobo yebika planet kadi aleta kabino ba body ba robe ba veste ba saki ba parfum poto eza yango na opesa yana nga mbote na makasi na pesi mbote na mwasi kitoko na pesi Francine Ngembe mwaso aleki munganza nelengi mwaso apesa ka sentiment mwaso okutu aboya na ba problem na ba vie azala kaka mutu malamu na batu na pesi mbote na makasi oleki bango yaya mwana lobeza te pema sentiment pema ekanginga na mungongo na okoka ko supporta ngote pema ser na nga pema ya mystique na mwe mibali ti bali nga bali ya batie biloli kola table ya ngoti batie biloli kola table na ngolia na fourchette na ngolia na maboko siko na oloba oya kolia na fourchette oyo ka sentiment ou bien oya olia na maboko oyo ka sentiment na opese na bino bato bolanda nga bato bolinganga mekana nkolia na mtu azolia na fourchette na yo mtu olia na maboko mtu oyo ka sentiment biloko eza nani bolanda nga na opese bino baguna bino bato bolinga kangai yango na eli susu talaka ka sentiment mawa tro sabino mawa tro ya pasi makasi na motema na zo suka pema pema na sentiment makasi yo no lobela bino lelo lelo eza ya koinda somo leleza ya koinda ya somo ya makasi mingi leleza ya koinda somo penza oboyo kana oloba eza ya koinda mwasa tikali mutakala aosala aosala nini aosala nini aosala nini po balobi keninga tikali mutakala boye lelo penza osi bana ndenga mistiki bazo sibe penza bazo sibe na nani nana ngwa sibe to comprendre mto ngwa zo sibe eza nani mwa salo ngoli bilamba tikali mutakala sans caleçon saliputa se pantalon se lamba matikali neka mutakala oh utika mutakala bwe poani utika mutakala bwe poani mais alingi ketika mutakala kwa kabila ndenge zo tika bato bolanda nga mina za na 5 bino amibai na basi butika mitakala ti to sa ba sentiment ndenge zalaka ba sentiment ndenge lobela biso ba sentiment ndenge pesa kabiso nga oyo kalanga posa osala na osala na nani na oyo kaposa osala na osala na nani na eli susu mwaso basala kaena sima mwaso oyo kabilengia makasi mwaso oyo ka sentiment kenga ba osi banga na ndenga mystique mobale na zu mikolo te mobale na mikolo osi banga fort na okoka te pema eza nani ngai te ngate le musubo okanteza ngai za ngai te na lobi mobalo azu mikolo azo sibe makasi pema meza ngai te na lobi kaka ebang sabino teza ngai te nga za olala na ngola musanga na ngo sala na ngo pesa nga pema na olanda bino bato bolanda kabiso bato botara kabiso na mission na biso na chaîne na biso bolanda biso to senga ba bonne penza bo bonne penza na kata chaîne na biso kitoko lilo makasi Nadège Mijinga aza na kata chaîne wana oya lingi Nadège Mijinga abonne na kata chaîne wana bando kolanda Nadège Mijinga chaque jour er nyon so po biso to pema biso chaque jour to tournaka biso chaque jour to sala ka be mission na biso
azala besoin Nadège Mijinga alanda biso na chaîne na biso azala abonné na chaîne na biso to recepela makasi yango na pesa numéro na biso à téléphone plus 243 085 29 04 46 4 na suka soto pesa numéro bongo ba oyo balanda biso bazala posa baye ba chaîne akota ta kobenga biso to trop expliquer chaîne na biso kombo bo azala abonné na kata chaîne ane ke sala biso bien yango na olo balandi na biso mwana mwaso atikali mutakala ba osi baye mwana mwaso atikali mutakala ba osi be mesko mobala mwaso sibe aza wapi mobali oyo azo sibe aza wapi mobala ngo balobi mobali azo sibe mobala ngo kutu akenda ne poto depuis kala akenda poto depuis kala me mikolo azongi fiwa na ope mate fiwa na ope mate parce que chaque jour mobala ngo siba akakaye chaque jour mobala siba kae mesko le osiba kayo kenda ka wapi ozonga lisusu wapi pour chaque jour le opesa mwana batu bilengo zo siba ke chaque jour il faut zala kaka anati ndeti mtu ndeti ngaso mbalo osiba nga chaque jour il faut zala no kaka ana pona oka ba sentiment na oka bilengi ya nzoto onde ngizala ka nde pesa ba santa na senti rapa nga so mbalo lala nga na on senti no oka bien na nzoto est-ce que yo mwa sile mbala osiba oyo kaka bien ou bien oka ngai ou bien oka mabe pour ça basi mususu mbala sibie abimi bando na komo kana nga nzoto pasi sentiment na ko sibalana ezate menga na oka ba sentiment ba santa moko bo so mbala osiba nga na nga mimi na ganga na sala ka ba ah, ba yo bino mo boye bikande ba sala ka bino mo boye bikande ba sala kango ko sibana na mobali oyo yo lingi mobali oyo aza ya bien mobali oyo atonda balandi balandi biso mwana lo ba trote na osala kwa mtu na osala me na osala ngai te na osibala ngai te na osiba te me na oloba kaka na munoko me jour eza boko mona ngo pe esala maka na ngo tala kaka bino basi ya bien mibala bien o bolanda ka biso mingi mingi na loba na ngali kamba osibana na kota ate na loba mamba osibana ko sibana soke leki eza bien eza pe mabe e msu mwa si msu so basiba ke chaque jour c'est normal mibali ba okaka bongo ba posa ya chaque jour ke asiba ne mwa si na e chaque jour mutunde tinga personne azu na mobali na ngai azo sibanga chaque jour na osepela makasi po na oka ba sentiment na ke mbali azo sibanga azo lembula ngai esala ka bien yonga na linga mingi ko siba bazo siba bazo siba bazo siba fort presque makate tele mi pendje zo si babasi na ndenga mystique makate tele mi e lancer volume makate pendje zo lancer volume po babi ba o siba na bango na ndenga mystique na ngo siba mwasi wana na ngo l'équipe nzala nyoso mwasi na atika ne mtakala obi a zela ka mto ya o siba e na ngo tombola musapi o azala posa amona fi ango po asiba e na ndenga bien asibe na ndenga sentiment po mwana mwasi na ayo kabilengi e sala rape biso bien e sala biso ba sentiment mo boy mobala o siba nga na oyo ka bien mobala o siba nga na o simba nga mabele e moko afibinga ala libele mobali soka zo siba o ifa simba ko bambuma mabele na yo e moko azo simbo na se azo sala kwa ko pangusa azo simba ka o partout mabele azo fina ka e sala biso bien me nga so mbalo zo fina nga mabele to melanga mabele te na o sentir nga na oyo ka bien te me nanyango atikali mutakala o mikolo ba olo bate mutakala na e eleki sentiment makasi mutakala ne zo pesa batu bidéologie ya makasi po ah te moi to lobeza te moi to ganga makasi ezate nga pe mikolo na bi jamais nde na zabo epenza moi mundene oyo bo mu na kaza munene ya meli kwambe te za souple di kolambe tu pe makamba o si bana na ndenga mystique to o si bana to o sala pe ba rapport ndenge zalaka ngona o lobela bino bato bolandanga ko si bana ememela kabiso nini ko siba na memela kabiso ba problem nini ko siba na memela kabiso maladi nini po batu msusu ba monaka soka ke bimi na mwasi mwaso ayeba ina mobali te o bolingani bolingani pa meme un mois pa meme ina ne pa meme deux semaines pa meme o boyebi ke boyeba ina bino te po za bolingo msusu o eh ya yeah, bwa kaka kaka lobi lelo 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 kaka to sala ngoka lelo lelo eh bukandu ndaka lelo me muta bonso bokuta ne ifola maladi komi bele na okiri oyo maladie komie bele na ndenge ya danger maladie penze ezo circuler makasi ya mwana so okuta na mutu oyo olinga kae mutu o sepela nae ebande na bino ko linga no mobali na sentiment makasi ko linga no mobali makasi mais
premier jour bokuta na nae et so ozano mwasi ozaka pressé na bolingote okole ba pela mo mwana mobali wana te to ki peto sa sa examen to ki peto sa sa examen to sa ndenge ke zala et ça la biso bien et ça biso posé mais yo mwasi o ebi ko kutena mobali lelo okeka lelo ce que so mobali ngwaza malade o sandeni O sandeni mobali penza okutena mobali mo bwasani na maladi ya bomane kaka batu ya bomane kaka batu o sandeni yango tolo ba source ya makamba ko sibana source makamba ko sibana ezana ndenge bele ezate ke bolanda ka sentiment ke eh Nadège Mijinga bi faut ko siba mobali oui c'est normal il faut to sibana ka penza makasi na ndenga bien mais ce ko sibana na ezo memena biso ba probleme bele ezo memena biso maladi ebele na ba foyer e memena biso pe bibota bota pe ebele na banzi lobi na lobela kiango problème o na ozongela bino na lobaki yango ya solo ke suksi ya mariage ya libala ezo uta na bandenge ebele mwasi mususu akoza anaza balaba me alela likata mobali ne na ndenga jete alingaka mobali ne asi bakaye mobali ne alembo la kaye mbai na sa keme kosi banana ememaka pe bazemi kosi banana ememaka pe maladi kosi banana ememaka pe problème na nzoto ya mibali mobali alala ka mwasi chaque jour babela kape maladi na bango ya mibali oye bimisaka na se makata na bango na bambumba na bango babenga bango ni mabindi so mapumbu ndenge ezala kaka eza bongo siko yango na zoloba po mwasa ko tika ne mutakala bosi bana bino ngai lelo nde na sabo mbala osi banga pe na mystique mais mobali ngole msusu ba bolingana ene 2 jours 3 jours mais azala posa asi bayo siko mobali ngonde Zoba asiba yo eske o prepara ki ya ona opesa bande kola biso na pesi bino ba mbote na bino ba tobo linganga na Nadège Mijinga Francine Ngembe fresheri moko boye batika yo mero asimbinga makasi ako kotika ante na opesa ba bizu ya tro Francine Ngembe ba bizu nao ya kano na pesi lisusu ay chalense Moi c'est à Mwindu. On peut se bamboter nos macasses si cozali. Bah viennent là bah changer. On peut s'abîmer bamboter na bino macasses. On peut si fils. Les grands caméras. Men, na opesa ba mbote na yo bisiko zali yo mto sala nga kakatala kasa yo ma toa na opesa pe bande ko nango yo bolinga nga makasi na pesi bino ba mbote na bino yango na holo basir basimi bal o basi ba kabasi sa lelo kuti okute na mwasi lelo lelo okute na mwasi kaka lelo lelo me olinka ko la est-ce que eza normal ou bien eza normalité numéro téléphone nango wana +243 085 29 0 04 46 4 bo benga biso bo poser biso ba question po eza la mwasi mususu ke alingane okolobane bo sala ou bien bo sala te naza bezo ba question la mino bo poser ngai na kolobala bino papa opele msokute no pena mobali po yaka mango bo kobima ki bo koti na kata chambre en hotel mobala lobi ke non la na ngona kiosko na mwasi yo mwasi o sandeni yo mwasi pentale mobala lobi au la mwasi ni nango alingaka mobali na ye abi na balabala apesi mobali papa chana poche pona ebike bino mibali botonda kate chana poche la mususu okutana na mwali bakuma oboe osa mwasi nini ango akokosa lelo kwana na kolo bana mboka na biso mona ntia na biso mobima soki basi baza 40 bakoza lata hein mwa 10 kaka ya 30 cité po mwasi moko ta ko linga apesa mobali ne kapoche po azipa kalikata na ye po maladi ezwa ete mwasi moko te akokosa lelo kwana mwasi moko te pe akokosa kondi make ngande na zaboe na pesa mbaye na mane barabara akendo linga akende po ala la kabasi mosi moko ta ko linga ngo meza na basi mususu pe basepela na bango pe mobali na zo voyager a tepe mobali na kacha saki na azo bi mane na basi azo bi mane pe na basi basani na bango makam na bango yo na ono ba bande ko na biswa basi est-ce que okoko si porter ke ozala mobali no na nda ku voyage moko boe komeni mobali na yo mobali na zo voyager akende skama boe yo bite nazwa mwe loko oyo nacha mbali nga na kati ya saki pone nga oke ne kuna kukuta na po mibali batonda na bangote na ebite soke kome la finini o asala ke loko ana na ebite po ta obiso to zara ngo ezata moko boe
Mibali batonda na ngote biso basi toye bango bien mibali batonda te. Mibali batonda te mobala to pesi 5 coups 4 coups akotonda nete so abimili banda okuta na o sepela na epe akozwa na ye. Yango mais leur yo moi so monique mobali na yo banda bolingana na ye boye bani bolingana na ye alinga kate. Est-ce que yo moi sisko ko bando sala ndeni pona mobali no po abimali banda te akuta na libaku moko te akuta na lo moko mabete na ebite soki bo sepela nango o bobenga biso to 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 lo bali susu likambo ango e sala biso bien po le pe to zo talisa biso basi to ngala biso ko sibana yango na bi mwa satika di mutakala azo zela mobali asiba e mobala ngo wapiye mobala ngo pe nani mobala ngo ko linga ala la mwa to zo tuna eske afiba kabombo sans chasser ou bien afiba kabombo na chasser to yebite biso to bolanda biso bande ko biso bolinga biso makasi na wapesa bino mbote na bino Francine Ngembe na pesi mbote na yo na pesi mbote no makasi mer na ngatalaka bisiko za na mboka mikili mwaso ale ki monganza ne lengi mwaso penda pesa nga sentiment mwaso asuki sanga motema mwaso amatisa kangai wa ebike Nadège Mijinga azali na ebisa ebinoti na ocha bilo liko la table ya ngoyo nana ngo ole na fourchette nana ngo pa ole na maboko oya ole na fourchette apesa biso guni nyazo kala biloko muto azole na maboko apesa biso pe guni ni o azole na maboko yango na ole bela bino biloko ngo liko la table nana ngo simbi fourchette nana ngo za maboko puelele o azole biloko na maboko o asimbi pe fourchette bobo pesa biso bagu nana ngo so ka biloko elengi na banji bolo bala bino kaka muto aza maboko o asimbi fourchette te me keba na bato ba osi ba fourchette bazala pe sentiment ba ebindeni ya kokote la mwasi po mwasa oke sentiment na leli na leli na leli pema pe mezo matanga pe mezo matanga Mijinga mama popo ezanga yo na okaka sonya ko pupolate na olo ba systeme ya likata libolo na zo ba systeme ya masoko nyonso eza normal mama soko msuso okuta ngo ah mino mo boyebi eh mino mo boyebi pema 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 na zo supporter te Francine Ngembe pardon mama la lembi congodialogue.com